on a réclamé quelques droits à la biseau. Parce que je pense que dans le code du travail, droit est en violation. Donc on a réclamé droit, la société est là, un nouveau nom. Mais selon le code du travail, il ne faut pas remplir la tâche, il y a le code du travail dans le lobby. Ben on va se louer, la pensée là, comme si ben il va dribbler biso. Et on va biso le but non. Ben on dribbler biso jamais. Il faut pas respecter procédure. Il y a quoi de travail dans les alas. Premièrement, nous avons mon ou à INSS. Nous on appelle il y a un inspecteur à INSS directement. Fou les inspecteurs, oh boya kaawa. Boya bique ma carte à biso mon ou à INSS. Na bulletin de paye. Mais bon, moi, il y a un numéro matriculé, il n'existe même pas une carte. Il y a un peu de temps en Europe. Mais vous, les respectez, vous voyez bien. Vous voyez bien. Vous les respectez, il n'existe pas. Vous voyez bien. Bon, je suis un ministre de travail. Ministre de travail. Ministre de travail. Aye awate aye bi makamwa na sali sambla afandi ayaka awa basolaka na balibane bapesaka embongo alors fati alingi makambo wana te tozo denoncer yango tukogane batuka na biso parce que to sali ba sente belawa il nécessaire to mona ngango te tozana kartite valeur c'est nécessaire. Des comptes na biso obote ki société des comptes e banate bosona ba travailler te até leur mot bosona biso ceci na biso za boye. Bon, cela va à travers, ma perte de compte, il y a une espèce d'abisso. Ceux qui ont rebondi là, tu bandes là, ils ont rebondi là, tu es à l'ouen. Ma petite compagnie, il y a des gens qui ont réclamé le droit à l'abisso. Ma carte d'abisso est à l'INSS, tu as une carte à l'INSS. Les comptes de continuation des États-Unis, ils ont besoin de comptes à l'abisso. Ma petite compagnie, je suis désolé, l'abisso. Le ministre du Travail a corrompu. Le ministre du Travail a compris. J'ai eu un peu de salaire, j'ai eu un peu de salaire. Les civils, ils continuer sur l'État pour ne pas couper les bisous, les travailleurs. Ils ont passé pour les bisous à peuple congolais. Président Fati, Azawapi. Réélection est toujours kende. Si vous avez des bisous, vous avez des bisous, vous avez des bisous. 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 Si on compte 6h, on a 18h. Nous sommes en 2005. Journalé a 5000 francs. Mais l'État a dit que le journalé a 10 dollars. C'est pas normal. Tout le monde a mis des dommages à la route. Il a dit que le journalé a dit que le journalé a dit que chronique. Nena abo musape ratanga nanga na zol passi ya machine ndena zabo tika ya defaut na sa di 2 mois na passe ezo ka ka teta la pote yango 8 mois na sa di journaliste zo ba 7 ans 8 mois sa di journaliste na edi musala 8 ans. Thank you.
Camarade, oye! Tokobanga, Tokobangisa! Lelo eza lelo! Alobagi mundela goya yete! Bomba bomba! Bomba bomba! Bomba bomba! Oluka kamakambo lelo! Toyokana! Naebisaki bino sango akosaka te. Boyebike sango akosaka te. Mbongo ya pen victoire na kosimba. Soki na simbi mbongo wane kokanga na luketu. Bana bakoya lisusu te. Nalobaki oyo akosimba kozwa maladi ya. Sikoyo toyokana. Toyokana. Na lobby boy. D'abord bolimbisi poto yena mwa retard. Mais boy baki avana bandawa kwa musala ezali. Lelo yo ngai na sali bosolo te pona bino. Merci mingi. Ya mibale na yeko sala yango honorable ke ensemble te lelo ba député national. Bazali kuna bazako sala musala. Mais ya lobby atiki bato a français. Aye pour la petit peuple. Bomba bomba. Bomba bomba. Toyoka na mbala moko na kozala mulaite na kozala mukuse. Mais na kobeta ba mbodi direct. Toyokana, na lobi boy. Toye awa pona musala. To solo la toye ba probleme za ni. Lobi boye psa kinga makambo ebele. Nazo bandela ba problème, nazo tanga ngo ata na 5 phrases ya pamba. Potoyokana ke yango ne makambo lobaki. Lobi to lobaki boy. Pen victoire. Ateki société nae. Ateki yango epai ya bato mosusu. Bato yo basalaka awa. Batikalaki kozala informé. Wana liboso ya mibale. Lokola bozalaki informé te. Bokamwe tango boyoko zwa bakenze na bino bokomi kosinye na loboko ya moto mosusu. Wana premier problème. Sigo bolobite avant ton di ma première ya kokende na société asika il faut mundele oyo afuta biso na ba décompte final na bi biso bomba bomba sok makamunyo so na lobaki lobi na zala ngo na mutu botika na sili sa makansi na zala ngo soki toyokani malamu wana ngape na osa malamu soki boboyi ko sali sa biso na makamboyo na koya pe lisusu awate. Il faut toyokana. Toyokana ki aliboso ndenge na lobby boza ko exiger lokola tokomi na société ya mibale. Apesi biso information te ya mibale afuta biso ba décompte final na bi na biso. Ya mibale, ya misatu. Ya misatu balobi boye. Lokola afuta biso ba décompte final na biso. Bo constater que Batu ebele oyo basali musala awa 10 ans 15 ans 18 ans bazaka ka ba journalieti lelo bazaka ka ba journalieti lelo alors que na mobeko ya leta eloba makabongo sikoyo tolobi boye balobi ba journalier basali ba mbula ebele sans que ba engager bango baza ofuta bango ba 5000 francs par jour. Ba misusu ba 7000, ba misusu ba 10000. Zela, zela. Nyoka. Nazako bandelela bino makamboyo na yokaki. Nazolo ba makamboyo eza décision te.
il faut toyokana ba décision o toyokani ezali na ko yebisa bino simali solo alelo nini to sololi mais na bani ko sala nous rappelle ya makambo na yoka kilobi omoni bino ne bozali ya na comprendre bino makambo bazolo ba ya facile bozo comprendre te. C'est ça qui est le soutien de Zofongol. Et ça, comprenez bien. Bomba, bomba. Mame. Bomba, bomba. Mame. Alors, Boye Kolobaboye, à part Makambouya, ma journalier, Balobi, problème ou soussou, et Zali Pe Makambouya Smig, Batou Balobaki. Batou Moussou Balobi, bat des comptes finales, Batou Fouta Batou, et ça, Moukie. Si quoi, on y en soit, yangonde bobenga ki yango ba problème. Bino bozo filmer biso. Mais biso peut toko filmer bino. Eza normal. Alors. Eza normal. Makambo robo awa ndene tozali awa. Est-ce que toko lukana nazo filmer na nazo filmer de? Eza faux débat to pousana. Camarade oye. Camarade, oye, boye bi singapé makambo a INSS. Bolobi boye. Ke batu ebele basa misala wa. Batu wana bando kansa. Ke un jour so batiki musala wa. Mbongo bakata ka bango na konta INSS. Bambongo na bango eko zala. Atala kimo bange na bango bango mona. Mbongo na bango. Nzoka nde. Bakotisa. Ebele balobi ke bakati bango fufu. Me bazoli yango na pamba. Elongo na kati. Exacte. Si on a un nionso, ngai ndeko na bino sango, nazali journaliste investigation, ngai moko na ke na CNSS, ngai moko. Awa makambo ya korompre za, boyebi bino moko, sango asali chaîne ya TV, azali mbongo na bango, boyebi bino moko, sango, si aza na mwa range, est-ce qu'azwa mbongo na bango? Bongo oye bako pese ya malonge ko uta. Wami! Tika toloba. Wami! Na sololi na batu wa CNSS. Na yoki bango. Na tuni bango mwa ba question na moni mwa français. Nga nabite. Français oyo batu wa bazolo ba na moni bako yako rulengai. Bako kiko zalape na complicité na ba. Siko ifoto sala? Nini. Siko ifoto sala? Nini. Iyo kama kanisi na ngai. Oto kaboli na bandeko pona kosili sa likambu ya CNSS. Na kosili sa makambu ya bajournalier. Na kosili sa makambu ya décompte final. Nyonso wana tolobele yango le. Sikoyo pesa litoyi na beta mbodi. Kamarade oye. Kamarade oye. Toko bangisa, to bangone bazo bangisa. Kongo awa, awa ndenge tozawa. Oye za Rwanda? Yee! Polisia kobeta masasi yao? Yee! Banda kimia. Enemi ya mboka eza M23. Enemi ya mboka eza? M23! Gere tozo sala ngona ba Rwande. Tozo sala gere naba? Rwande! Biso moko bana mboka gere eza? Yee! Polisia oza makasi beta rwa? Rwande! Banda kimia. Camarade oye! Camarade oye! Oye! Banda kimia! Na lobaki banda lobi! Policier akobate la batona biloko na ba! Na lobaki président de la République Fachi! Premier ministre! Gentini Ngobila! Baati Lukwebo! Sama yanani Mboso! Bango nyonso bazabara misala na bi! Ozon ni mate? Na lobi fati azamwa na musala nabi? Na ba fayulu, na ba katumbi. Bango nyonso bana misala na? Entre moi na musala, na mukolo, musala nani azama kasi? Seke bango fo bayoka kabi? Ok. Siko to lobi boy. Tango tokoti. Batu nabino botindaki bazalaki au total 11. Bakoti 11 na 4. Bozali 12.
baoyo bazaki na kati kolobelo ko te tombola loboko ba mona ke bino bozalaki. OK. Bomba bomba. Bomba bomba. Na kati ndenge tokoti. Batu oyo. Camarade oye. Camarade oye. Na lobi boy. Tokoti na kati. Batu na bino ba kotaki. Ba moto moko bandaki ko représenter ba journalier wapi ye? Yewana. Muta représenter ba journalier yewana. Camarade oye. Batu mususu ba représenter ba blessé, bato bazwa makama wapi ye? Wa représenter ba blessé. Azana kati accidenté. Ba mususu ba représenter ba toi trans nani trans gazelle. Azalia. Batu mususu ba mususu pe yewana. Donc, nous avons tous les batu nyonso, bazalaki na na kati. Tolobi sikoyo boye. To pose mundele ba problème oyo bino bolobaki. Tolobi na mundele pona makambu ya de compte final po boteki entreprise, lokola boteki société, ezala batu mususu balingi na bango te ko continuer. Batu mususu pe balingi ba continuer, zo dépendre na décision ya mutu na mutu. Yami balé tolobeli makambo CNSS. Yami sa tolobeli makambo ba journalier. Et puis quatrième, tolinga kitoko tana divers par rapport à ba condition po balobaki na ngai awa c'est lobino. Soki mutalié made soalié mfumbo moya bota. Tolobeli pe makambo wana. Bomba bomba. Sikoyo. Camarade oye! Camarade oye! Neto lobi boye! Boyo kasikoyo ba décision! Toyo kasikoyo ba décision! Toyo kani décision ya liboso! Parce que tobimisi code ya travail! Tobaniko kende point par point! Point liboso ya lobinin! Yami balé lobinini ndakisa na makambo ya CNSS mobeko lobinini na makambo ya ba journalier mobeko lobinini makambo ya décompte final soki ba teki entreprise ba liquider ba kosala nini mobeko lobi nini nyonso wana tolobeli yango sikoyo tala makambo ya bimi na kati ya discussion wana to bandi pona makambo ya ba décompte final na ibisaki bino ya solo ke mundele ateki entreprise yemo ko reconnaître ngo ke ba teki entreprise. Mobeko elobi boye. Nazo bandela. Mobeko yalete elobi boye. Soki boteki entreprise. Moto oya teki entreprise. Yende. Azali na etinda. Azana recommandation. En yaliboso. Ya. Kosangisana no batu avant teka. Alo bana batoke. Ndenge toza bopona ba raison faillite, to pona raison Y, na kokili suko sala boeta koko pesa ba raison na ye. Na yango wana na zoli guide entreprise. Ako explique bato pote ba préparer bato ba sala ka bayeba ke dans les jours à venir entreprise ko zala su mon côté ko koma mususu. Eloko bino bolobaki information boete. Oui. Mundele a reconnaître que information e sala mindenge longo bani. Oui. Yami balé. Est-ce que ndenge tozolo babo bino bokolo bali suswa? Fo boyo kamaka moto zolo. Bino bokolo bali. OK. Yami balé. Yami balé. Lokola mundela reconnaître que ba pesa ki information te. Sikoyo yami balé zalaki basa la pe comité. Mais comité wana pe et mon anaki awa te. Sikoyo mundele azana obligation ya misatu na kati ya mobeko. Mobeko elobi boye. Lokola oteki deja. Basali o babandaki kosala na yo, kosala na bango nini. Mobeko epesi possibilité mibale. Ezo depende na yo te. Ezo depende na ngai te. Ezo depende na bango te. Ezo depende na mobeko ya le. Ya l'état. Seke ya l'état mwa eto diskute ango. Ezate.
mobeko alete lobby boy lokola bateki entreprise batu oyo babandaki kosala liboso na Pain Victoire yo motoza engagé na bango yo moto engagé bango yo nde fo yebisa bango que lokola na teki entreprise soki olingi nazo proposer yo okota na entreprise oyo mibale à condition ce qui coule dans l'entreprise ya kalokota ka musala na 1990 ancienneté na yo etikali pe l'entreprise ya si ya sika c'est que kolongwate ba avantage salaire grade ozala ki na ngona entreprise ali bosso nyonso wana ba ko reconduire ya ngona entreprise ya miba wana mobeko ya leta article 80 article 80 Oza, senga ba peso ko di travail ya, pesa senga ko di travail. Senga mutu wake no zulo ko di. Camarade oyé. Camarade oyé. Na sengi ba ya na ko di travail to kotanga ngo a. Toza presete to kotanga. Ba ya na ko di travail ma na tanda. Yali bosso boya na code de travail mbango en attendant nazo expliquer donc yali bosso ye na mobeko esengeli alo banabino ba oyo balingi ba bandimi ba kota na entreprise oyo mibale avantage na bango ezali ancienneté mbongo ba bandai ko futa ba avantage bazalaki na ngona entreprise ali bosso nyonso wana ba ko reconduire yango e koma pena entreprise ya si ya sika wana parti ali bosso Yami balé sigoyo batu oyo ba ko reconduire ba avantage nyonso oyo zalaki nango okozwa yango mais à condition ba tiela yo papier moko baza ko benga ngo avena po osoni kamuka mukanda boyoki bomba bomba c'est à dire po kota na entreprise oyo ya sika baza ko benga ngo contrat ya avena ba ko lobano kana munoko te Il faut m'appeler sur papier. Autant à papier. Ceux qui osent d'accord, n'a pas qu'à la carte, ils aussi. Ceux qui osent d'accord, ils sont au bois. Voilà, il y a des bosses. Il y a mis balé si quoi. Bateau, il y a boi na bango. Pour bango, il y a quoi qui propose. Mais il y a quoi qui est bon. Au lobby, il y a un gars qui est sous ma entreprise. Il y a mis balé. Na lingi to sila na le. Futaka ka mbongo na ngai. Ndeka ya batu ebele baza. Tombola loboko, tombola loboko. Kamarade oye. Kamarade oye. Sikoyo toko sala boye. Nde balobi boye. Et là, on a retiré attention à Bino. L'Oyenge Zande quoi douleur. L'Oyenge Zande quoi ya. Jour où yaga a ou yaga na moutou. Pose la décision, il faut tout na moutou. Et ça yo. Si on a le babi sonyo solo, bah ma kamuna yo. A ou on a ligné dans l'action boy. Décision ya ko continue. Toi ya ko le baba pe sambongo, et ça décision ya moutou na. Kolobela mutu na place na yete. Ndenge botelemi ya baba zali. Ata baba za ko expliquer te. Anakal. Donc ndenge tozali awa mondele atali yango na code inspecteur a rappelé ye que il faut batu oyo bazala libre ya ko kende to ya ko tikala. Ba oba ndimi ba tikala. E fo ba koma. Ba signé na papier ne ba koti na entreprise ya mibale. Il faut foutre un décompte final. Mais il faut foutre un décompte final. Décompte final est foutre un décompte. Il y a le boss et le lobby dans 48 heures. Donc, Mukolo Oyo Yo a signé un contrat et a fait un lobby qui a gagné le lot. Parce que même pour Moussale Silayo, il faut pas que je ne pas. Il faut ça là. Ce qui est papier, c'est que je ne Il faut que le papier soit payé sur Moussale ici. Mukolo yo zui papier wana, mukolo zui papier wana. 48 heures après, il faut ba foutre des comptes final na yo. Mais yo yebi ko calculer des comptes final. Yango basala ka commission ad hoc. Musala ya commission wana ezali
pour calculer moto na moto na oya bandaki kozwa mbongo na ye ya décompte final. Sikoyo pona boy. Na lingena rassurer bino. Tango bako calculer décompte final. Bako sala ngo bango moko. Ba inspecteur a travail bakoza. Sango pe akoza. Camarade Oye, député Ayepe Nabavo, Nyonso wana poto tala lisu likolo yali. Sikoyo, totuni bango question. Batu oyo, bazo reklame mbongo na bango ya CNSS. Oye bako sala lisu na binote. Sikoyo bango na décompte final. Bazo mona ke kuna bambongo na bango eko magate. Dossier wana boko résoudre ngo ndenge. Nde sikoyo tolobi boye. To insister to kobi na papier. To zo sala liste ya batu nyonso. To sala deux étapes. Étape ya liboso. Ndenge to zo zonga na kati. Biso to zo zonga. To zo sala lukela nga article. To zo sala commission ad hoc. Commission ad hoc wana azana mission moko. Ya ko recenser d'abord ko identifier bato balingi ko continuer li sous souté. Bazana besoin kaka bafuta bango mbongo na Yami balé, tokozwa liste ya bato ya baboyi balobi bango bako continuer li souzouté. Tokozwa liste wana, tokena ngona sene, ses. Poto kende kotala. Est-ce que bazana filiation, to bazana filiation? Oui. Bon comprendre démarche? Oui. Sikoyo soki batu wana totali, et que bazali affiliété. C'est-à-dire, bambongo nyonso bakata bango ezala muyi. Oui. To bandotala banda babanda ko kata yo yo moko koloba to vérifier ba mula nyonso to multiplier na mbongo wana bakoyana ngona de compte final ba bakseli yo liko camarade oye camarade oye camarade oye camarade oye camarade oye papa oyo, otuna kinga makambu ya kodi travail article nini? Yoka article yango. Article 80. Lorsqu'il y a substitution d'employeur, notamment par cession, succession, fusion, transformation de fonds, mise en société, tous les contrats de travail en cours au jour de la substitution subsistent entre le nouvel employeur et le personnel. Sauf cas de force majeure, la cessation de l'activité de l'entreprise ou de l'établissement ne dispense pas l'employeur de respecter les règles prévues en matière de résiliation des contrats. La faillite et la liquidation judiciaire ne sont pas considérées comme des cas de force majeure. Voilà article 80. Article 80, le biboé, 81, le biboé. Est nulle la clause stipulant que le travailleur s'oblige à passer en cours de contrat au service d'un autre employeur. Est-ce que tu es au donc, ma preuve est Ali Mobé. Yango makambu na lobaki na lingala yango batia. Camarade oye. Sigo toyokani boye. Kobanda lelo. Tolobeli bango pona makambu ya ba journalier. Bato basali ba 10 ans. Ba 15 ans. Ba 20 ans bazaka ba journalier. Ezali libanda ya mobeko. Ezali banda ya mobe. Mondele a eu engagement. Tokomi yango na pa na zo bandela mundela azu engagement tokomi yango na pa na enregistrer ngo na tele ngana mundele to swani na kati yo zagite nana zalagita na swani na mundele ngana mundele to swani to beba ni na kati la lobby na yeke ngana za journaliste ya nzala
Soki na yela na yeli mosa. Camarade oye. Soki do sali des ordres loka malonge ko bima. Boyaki awa pona solution. Boza ba tata ya bana. Boza ba mama ya bana. Soki bo bandi discussion. To signer la bino mikanda tenga na kay bino botikali. Photo yokan. Pour le journalier Mundele a joué à corps, a signé et a enregistré. Mundele a lobby boy. Ba journalier, oh, ba salaka. Ba zo salapé correct. Ba yaka mi colonio so misala na bango. Ndenge bokoti entreprise oya sike bandi. Moutounio soazalagi journalier. Oaza correct a komi yanga. Camarade oye. Camarade oye. Toyoka nina Mundele boye. Batounio so ba oyo bazala ba journalier. Oyo ba bandako zo ba 5000 francs. Mais asala ka musala la bango mala. Bazwa ka eloko malonga. Na entreprise oyo ya sika oyo komi. Bino nyo so ba oyo bazaba correct. Ba oyo ba kombo yebani. Ba oyo basaka musala malamu. Olongoli titre ya kozala journalier okomi yanga. Sikoyo. Camarade oye. Camarade oye. Sikoyo. Camarade oye. So. Soko moni ndoki. Soko moni ndoki. Tango mususu ndoki. Nalobi boye. Tolobi boye. Awa makamu wa sous-traitance tolobi yango. Tolobi na Mundele makamu ya engagement. Batu ba umeli baza ba engagé te. D'abord bo violer code de travail. Avato bandobeta bino bambodi Mundele bongisa makamu no mala. Mundele azongi na esi malobi na boy problème na sango. Na boy problème awa na honorable. Mundele alobi bakoma na bango banga. Siko totuni Mundele kubanda mukolo. Bomba bomba. Alors, na Mundele kebeza muta. Il faut le bafé. Nde Mundele alobi limbisanga ba kobanda lo. Bolingi Mundele aloba. Akoloba. Nakolobi saye. Nalingaki Mundele azala lokola temo makambo na zoloba. Soki alobi ke na kosi ya wangani. Soki alobi ke za solo. A tomoli lobo kandibi makambo na lo. Yango tolobi boy. Donc ya liboso likambo journalier. Ba ennemi nyonso ba journalier monanga na Egypte komona bango lisusu. Wane sili. Donc eloka liboso biso na bino tolongi. Ya mibale boyoki tolobi ke tozotia commission ad hoc. Commission wana musala nango nini? Tozo recenser bato yo balobi bakosala su musala awa. Oh, bazo senga de compte final. Mais pour to calculer de compte na yo, il faut to zwa identité na yo, to ke nango na CNSS. Parce que ceux qui ezake bakotsaka kombo na yo te,
mais bakata kayo mbongo mbongo na nezongela yo ezala mbongo no ya ebe yango to kote la commission ya mi balé ba o ba lobi ke bazo continuer baza pe na droit kanga la commission wana to ko bimisa pe liste ya bato ba lobi pour que bango ba signer ba ve camarade oyé donc ton ndimi ko signer ko bao ba ndimi bao pe ba boy ba bo ba boy Sigo to osala boy. Et la commission. Toyokana. Camarade oyé. Camarade oyé. Soki na silisi awa. Boluka sache mutunyo so cha offrande. Tozana misa boyete. Sigo na lobby boy. To sololi na bango yo so ane sili. Sigo nga na tuni mundele. Na tuni sigo mundele. Sikoyo batu oyo bazo grevé lokola toyokani to komi makamango na papier to lobi osala ngoyo moko te poto yebi bolobaka bosalaka fo biso to zala wana poto ndimake batu na biso to yaki kobundela bazwi solution honorable azotia bavoka ngana azotia bavoka cameraman akotikala mikolo nyonso oyo po komisio eza mukolo moko te komisio to obanda lelo lobi to kobanda recensement ya ba liste. Donc lobby tango koya oye ko ebisa o komisi kombo ke ngana osa esu musala wate. OK? Toyokani. Ngai kombo na ngatel na banda tel ane ngana zapo na décompte fi final. Siko deuxième. Po na bato pe balingi ba continuer. Lobby o komisi pe liste. O lobby ke ngana lingi na continuer. Boko makombo na o na signé contrat ya avenant ya contrat. Bakopesa soko komisi lobby lelo toza mardi le 30 za journée le 30 za journée mercredi à le 30 pona nini toche mercredi à le 30 landanga bien pona nini toche mercredi à le 30 ndenge boza boye banda bo banda ki musala na mwa oyo oto za mwa ya novembre. Bino nyonso bosali musala? Est-ce que bosali musala? Est-ce que mundele afuti bino mbongo na bino? Nenge bosalaka bafuta ka bino après combien de jours? OK. Camarade oyé. Camarade oyé. Pona mois ya novembre. Pona mois ya novembre. Mbongo na bino obosale libotikeli mundele te bozolukango. Yango na lobby boy, to sala boy. Wane za proposition nga na sali. Honorable Ndombasi asali. Batu na bino pe bazaki d'accord toyokani. Toyokani boy. Lokola le 30, le 30. Na lobinin? Le 30 nde ba kofuta batu. Babando futa batu ba décompte final la bango. Le 30. Parce que commission il faut ça là, il faut pas pesa biso ba liste, il faut toke ne ko vérifier. Po ba ya ko yiba bino mbongo. Donc le 30 nde to bandi ko libérer batu ba décompte final. To ko sala ngona batu na bino po toye ba bazokosa to bazokosa. To ko banda le 30. Et c'est la lobby. Camarade Oye, Mundela Bondelingaï, Mundela lobby, pardon, Kobeta Mbodite, honorable Koke Nassemblete, Botike Langa, les 30, Yango Bissoto lobby, bon, les 30, tu peux aller sous Moussika, Moutarokou Fapé, Tosos et la gare à les 30, Toyokani Naï, les 30, mercredi prochain, Yango Tolobi Boy, Bissoto Yabissi Mundele, Bomba bomba. Allez. Bomba bomba. Allez. Sikoyo démarche est comme personne. Démarche est comme personne. Mutuna muta komisa komo na ndenge na. Décision ya ko kende na ko tikala. Ezo de panena mutuna. Kotuna muninga. Soko ko tikala. Soko ko kende. Ozali na yo li. Libre. Donc ko banda mukolo ya lobby.
lobi na rozala na caméra awa na tongo na okoma nga na okoma awa 10h lobi soki na ye cameraman na rozala deja me nga na koya pona tala ndenge nini bozako komisa bako ba liste ba we ba ningi koti na ba bandimi koke toko sala ngo ko bandalo soki to sili si lobi toko tiango lobi mercredi jeudi na vendredi ko sala 3 jours. Comme ça, samedi, on a la suite à liste. Non, honorable token à CNSS. On a vérifié ma combo. Soit tu as vérifié, tu as ici lundi, tu as zongi. Tu as zongi lundi. Awa. Si tu as mardi, tu as travaillé. Mercredi, tu as libéré ma combo et tu as des comptes. Bah, on peut pas lobby va signer contre va venir aussi. Et comme ça, mal étrange. Panza sangona oya ya kité. Toyokani. Sikoyo en attendant. En attendant. Camarade, hey. Camarade, hey. Bah, on va continuer à la musala. Parce que au sala ka awa. INSS. Oza na droit n'ango kaka soko tiki ko sala. Zela. Totuni boye. Okozwa INSS kaka soki musala na yo esili. Mais pour koma na droit nango, il faut za na biloko mibale. Il faut ozala na carte. Carte. Nanime numéro na carte. Yango tolobi boye. Sur base ya liste o boko pesa biso. Ya ba o ba lingi bazwa de compte. Na ba o ba lingi batikala. Liste wana ndeko pesa biso nzela. Poto yeba situation ni neza kuna. Ba o bazali en ordre te ba koma ano. Ba o bazan en ordre ba yeba ke mbongo na bango eza eza. Ba o ba lingi bazwa pe mbongo bazui. Eza clair. OK. Siko na tuniye. Question ya suka. Ko banda lelo. Ti to koma le 30. Batunabiso, nga la zobe nga bino batunabiso. Poti siko na moni mabena bino nanu. Ti siko mabena bino na moni onanu. Est-ce que bon moni mabena ngai? Yaonga la tuni. Bango bino tango zoya, bacheli bino la police, balingi bokota na kati. Oyeza lupango na bi. Bosala kawa. Boyete. Nanu bozui papier te muta ko benga na bino awa. Jour bokozwa papier ko kenende bokoya lisusu awa. Bozana droit ko kota. Vous avez le droit de faire parce que ça pas na. Si vous avez un biseye boy, pas na mbongo. Le cola même biso to sala ngona musala, o ebisi mutu, si lisa musala na fin du mois musala si. Yango to poni date ya letra. Si go ko banda lelo. Nazo pesa bino confiance na ngai. Camarade oyé. Camarade oyé. Donc ko banda lelo. Bokangi que les 30 ndé tokoya mais biso to bandi musala na biso déjà lelo. To bandi o travailler na doc bino bo le kalobi boko le kapé jeudi boko le kapé vendredi mais po bozanga mbongo té mbongo ya ebeleza la kate ya mukeza la ka na lobi na mundele makamba ko sanctionner ba toza makamba ko menacer ba toza oyo to sali esi ele eleki. Si bango ba sala musala po bazwa mbongo na bango na suka ya sa et puis ba we ba ko kene ba ke ba we ba ko ti basikala toyokani donc o banda mukolo ya lobby oya yebi ya sala oza libre ngana lobby na mundele sanction te menace te bo sala misala suka le 30 ozwa mbongo no soko okende soki o kotika lo signer ko toyokani donc po na lelo soko mina pokwa. Na kolinga bosa la lelo. Baturio so bazonga nda. Lobi. Camarade oyé. Bolobi bakangi mutu. Bozela. Camarade oyé. Biso na stoganga colonel Serge. Stoganga colonel Serge. Ganga colonel Serge. Sangwazo benga yo. Wings. La. Bakangi batu combien? Azawap.
Sikoyo, Yoka, camarade Oye, Mutubakangi Boyebie, Mutubakangi Boyebie, Toyoka Colonel, Colonel Serge, Colonel Serge, Nasengio, Nakombo ya peuple Nyonso, mon colonel, Nakombo ya peuple Nyonso, Mutuoyo Bokangi, Aza M23. Mutu Bakangi Aza Rwande Aibi Abomi Asente Bako Kanga Epona Mon colonel Mon colonel Mon colonel Baoyo Oyo Bakangi Lelo Suite na Yezali Batoazo yo kayo biso to linga bima. OK, loko la bosa be population na biso. Biso yo kayo kayo. Yes. OK, bozali population na biso. Du sol, tozali wana, on a pour rendre bien nos services. Et si gagnons, le problème est Zalaka. Donc la perturbation est Zalaki, tout est en acquis, donc on a beau s'engi, tout ça vous tire. Nazo kende pona zwaye balobi kaza na jemi ezaka na kalu fungula ngai moko nazo kende pona zwa tolobi boye nalobi na fini nalobi boye zela bo zela zela Tolobi boye, na journalier, na journalier. Yaka lobi nadi, oba na kotiako, lobi journalier. Okoya kotiako mbona yo, ba journalier. Ba journalier. Boko tiako mbona yo, na liste ya bato yo, ba lingi ba continue contrat. Po oko ma anga, po soki o tena bato bazo longwa, eloka kopesa yo, toyokani, sikoyo, yokana nu yo yokana, sikoyo, bozola ndakuna, nalo banabino bango bazo yokate, oye, oyo, elona pokwa. Bossa la chiffre, c'est mi balé ton misat. Ok. Si quoi, la lobby boy. Ok, si. Et si li. Et si on le dit, et si li. Et si li, c'est à Yoki. Boyo, kaponga la ken. Oyo kanga na okule. Obi. Metiana silisa. Nalobi boye. Nalobi boye. Camarade oye. Camarade oye. Nalobi boye. Nalobaki na bino tango ko signer contrat est ce bacho munduki soko boyo boyit soko ndimi ondimi ozo discuter pona nini okotanga pa soko ndimi ondimi soko boy bongo zo discuter pona nini mundela obligé okotate soko boy oti soko ndimi koti ba oyo il faut basala musala lelo Batu musuba zangi na musala na pokwa. Ba okota lelo. Mundele. Mundele.
Mundele. Camarade Oye. Camarade Oye. Nalobi Boye. Baoyo. Il faut baba na musala lelo na pokwa. Nalobi na Mundele. Kopek sabatwa sala musala. Na yo kape sanction. Makamba kolobo bengala batu ezate. Poto yokani décision ya kokende to ya kotika la. Souka nango le train. En attendant, Moutoussa Moussala Ndenga Salaka. Mundele na pokwa lelo. Oya kumba kamutu kaku. Oya ke nakotika mapati. Souka nabiso toko yeba na le train. Soki nakoti. Soki nakoke. Sangwa kei. Kokei. Travailleurs bazaki na information ya malamu tu ba constater que na ba bulletin de paye na bango ba kombo société changé mais pendant que mutakoyeb sa bango clair zate que société soit ba tiki soit ba changé comme yangwane sala ki nungu wana effectivement société ba liquider ou ba venir na France. Donc, pour société comme il y a beaucoup de général de pain, autre chose qui pain victoire, mais il y a comme grand moulin du Congo. Alors, il y a tout. Le Colanga, il y a déjà une ancienneté belle dans la société. Il y a une ancienneté qui est en train de se faire ou bien de se reconduire. Il y a un compromis dans Emi Balé. C'est-à-dire, il y a une ligne qui est dans la société, il y a Sika. Va reconduire l'avantage na yewana ya société o ya kala na tie na contrat ya sika mais o ya limite a ko continuer musala te ba ko sala o to bengi de compte final ba futi mbongo na ye et puis musala ici alors biso to fixer date ya le 30 novembre pona ko ye banane bandimi ko tika la société ya sika na ba oyo bandimi bazwa ba de compte final. Pas que nous nous sommes là ailleurs.